msala na mboka ona bande ko se diriger avant diwana ti ba 21h 22h abondeli na ndeko moko en ligne asilisi na bi bona pema parce que na zwata ko pema ngongezo ko kapona kisa msala le temps on alali akomi koyoka ba nzube na nzoto nzube wana lokwa batonga mo bazochuba na nzoto na boyaki na kofungula misu nazolo bakala na kati na nzambe banyoka balandi ngao nazo continuer koloba melo mo lobi kati na ngafungula misu tala afungoli misu na moni ba soda donc ba policier ya biso mo ba congolais bazinga kinga déjà saki ezate ba fouiller de agnos ezaki na saki bazui ba esinga oza nani pe outi wapi esi ba na za mwana nzambe nzambe ndatinzinga na mboko na yo sa msala babi koma tozo beto masasi ezozwa uti natuni bombo betinga masasi 8 obeti o masasi longwa na mboka oko kita ko sa msala na mboko te longwa ba menansa kinga vraiment makasi o bongo bazoki ezaki kambongo nyoso na zaki na bazong senga téléphone na ngai na saki na bandi ko se diriger na buto na to bande ko déjà minuit maintenant nazoe baté na okende wapi nzela ni na okende place na bande ko se diriger na kekuta na mai liboso na ngai nepsi nzambe naza na choite nazoko taka na kati ya mai so bango baleki nga na bimi na continuer mission tindaki na kesika mo ezaki lokolo esanga o ba bambu ezaka na kati ya mai akotaki na mai ezaki déjà na muda na kingo na ngai esika mai esukaki akangi ba bambu wana makasi na bina tele mangonga neso bango bakoleka nga na bimi le temps nazaki na kati ya mai elekaki apropata ba 3 ou 4 minutes namoni kano rapidement ko wana ba marin ya mai donc ba sodo basala la sécurité na mai na ba torche ba do éclairer makasi minduki na bango liboso elongi na ngai bakanginga bachinga na kati ya kano akutaki déjà ezaki na ndambo ya bato alongoli biso wana bamemi biso na ngambo donc bamemi biso na ngambo na satandaki te keza vraiment Angola akomi na kuti bandeko ebele bana mike mikolo ba jeune garçon ba papa ba mama bavai na se akomi wana na butu wana nga pe bavantinga na se babotoninga nyonso bavanti na se wazaki lokola mokonzi na bango ayebisinga lobi yo bateki yo balobi na ngai te ozanganga abandai ko répondre eti akangi téléphone na ngai parti ya butu abandi kobeta vraiment babetaki nga vraiment makasi balongoli nga bilamba na tikala ye na soutien na sous-vêtement bake babombi biso na ndako moko ezalaki na kati place bake kotisa biso bazoyenga de photo ayebisi nga lisusu alobi bayebisi biso ozanganga me na biso sikoyo tozomeka so tokoki koboma yo te ese kozanganga abanda olobelo te mosalanga na banda osala banda kobondela nazoyemba abanda opesa nzambe merci parce que naseki nzambe yo ndo permettre naleka na station nanda obangelo te nga nazokumisaka nzambe donc nazoki tana nga ya koyemba panda bango bazolela nga nazoyemba nazobina nazaki vraiment à l'aise parce que nazaki sir na nzambe atinda nga kotika te na kufa tokomi na temps moko babimisi biso nyonso ndambo totikalaki donc na butu tozalaki 47 na journée tokomi 13 babimisi biso na 13 wana ezalaki na libota moko bayaki kocheke bango bazalaki 5 enfants bango nyonso bafille babimisi biso tovandi abanzi obenga donc bazobenga bayeba zio bake bavioler babomi navandaki wana na otala baninga bazolela me nga na okumisaka nzambe soda na yebisi nga lobi yango wana bateki yo epa bandeko na yo bazairwa bateki yo yo oza kaka nzambe ozanganga nzela ntan na yo ekoki tozoboma yo na bando oloba te nga azoyesaka nzambe so permettre baboma ngai permettre kaka mais so permettre baboma ngai nouvelle tendance est faite, nouvelle tendance est faite, nouvelle tendance est faite, votre radio. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko baza na ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante
banzete bamakasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango oyo esika nasalaka baformule na basolution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Kati, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le Biko na bino et Sengo na biso. Vérité et réalité, votre magazine, mesdames et messieurs, amoureux de la culture d'excellence. Bienvenue, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Shalom, enfants de Dieu, nous sommes très bénis parce que Dieu nous a encore gardés en vie. Certainement, nous avons aussi le droit de lui dire merci et de reconnaître ses bienfaits. Voilà la raison pour laquelle nous vous présentons ces grands magazines qui vous informent, qui vous forment en même temps, qui vous proposent un divertissement très, très modéré. Nous vous transmettons encore une fois de plus les salutations de la part de toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. Nous précisons à la prise de vue, vous avez Gédéon Loaé, la réalisation comme d'habitude, vous avez Jonan Zouzi accompagné de Jordan Panzou. Donc c'est avec cette équipe que nous allons bien sûr travailler. Clin d'œil spécial à l'homme idéal, l'ingénieur de banque, mon vieux Gauthier Mascotte, que je salue depuis quelque part. Chouchou Natati, la véritablement femme d'affaires. Merci beaucoup, ma sœur. Alors, comme je vous ai toujours dit, merci aussi à vous qui prêtez une attention si particulière à ces grands magazines. Nous allons prendre le tout premier élément de notre magazine. C'est l'opération Tangisa Mona Moko Kelasi, Foutela orphelin Minerval, participer à la vie Yabana afin que le Dieu des orphelins puisse aussi vous bénir parce que Bana Oyo, Bazo traîner dans la rue, Bazan a besoin d'abisso, Bazan a besoin d'un soutien d'abisso, assistance d'abisso. Voilà la raison pour laquelle la Fondation Ndélé au cœur de la nation et l'orphelinat Famille du Cœur, Christ Rédempteur, nous nous sommes dit avec Maman Marie M5 qu'il est temps de soutenir ses enfants. Soyez nombreux, manifestez-vous et le Dieu des orphelins se souviendra de vous et il va vous bénir. Comme nous avons toujours dit, et nous sommes là, c'est une structure qui est dirigée par Maman Marie M5 ainsi que votre humble serviteur Alain Délé. Prenons les images et on se retrouve tout juste après. Suivez-vous. Entre les Républiques démocratiques du Congo face à cette équipe de Niger. Bonsoir, bonjour. Comme on a pendant la délivrance, je journaliste sportif. Je remercie M. Alendele, la fondation Nayemunene Alendele, Oya Sungakaba, Oyo Bazanga, Nakosenga Nabatu, Oyo Nyonso, Bazamotema Malambalunga Kosunga Bani, soutenir Fondation Alendele. Bamekape kosunga bato bazanga soki batu mibale to misatu bazana Congo lokola mesi Alendele toko tombola Congo na biso tanton lobby tozoluka bat o bako soutenir Congo na remercier monsieur Alendele na fondation na ye mutu ayeba koza ayeba kapasi o batu bazanga akabelaka bino pe batu bozana mutema malambo meka kosunga bato bazanga Chana 2020 Moussa il trouve qui les bancs parlent congolais inonga banka indumba et ça c'est toujours ça passe en côté. Merci Nzambe asunga monsieur Alende na fondation. Merci. De retour sur ce plateau, certainement vous avez suivi les images et vous avez aimé. Alors manifestez-vous, soyez nombreux. Vous avez besoin de nous contacter à travers le numéro qui sont affichés au bas de vos postes téléviseurs. Vous permettra d'être bien sûr en contact avec nous. Participez en donnant, en achetant quelque chose pour ces orphelins ou ces enfants et nous serons tous bénis. Nous avons un réel plaisir d'avoir sur ce plateau une servante de l'Éternel que nous avons reçue d'ailleurs autrefois. Aujourd'hui, elle nous revient après avoir traversé un moment très très difficile. Elle avait effectué une mission, bien sûr, que le Seigneur lui l'avait donnée. Et en pleine mission, il y a eu des problèmes. Vous étiez nombreux à vous inquiéter, vous nous avez appelé. Toujours Lukato Yeba, à souffrir, talaboy, talaboy, talaboy. Aujourd'hui, elle est là avec nous, notre sœur Myriam, prophétesse, servant de Dieu. Alors, moi, je préfère au servant de Dieu. Maman Nabiso Myriam qui est avec nous sur ce plateau. Monsal Nzambe Mbote na yo. Mbote papa. Et c'est moi makasi ya romona yo parce que ngana ki nelika ke noto okuta na Jesus. Malgré ba problème, malgré ma mutu oyo traversa qui mais ba Nzambe oki ko confirmer bango aux en bonne santé, ça va.
Oui, ça va, en bonne santé, ça va. Ok. Bandeko bazaki ebele ko réagir ko benga ba sepela ki na komona yo koyeba yo et effectivement il y a encore ceux là bana va réfléchir. Donc c'est à dire que lorsque tout mona que génération moko boye ezokende tout comme mona ba bavure et comme ta moi ebele tout autour ya basal na Nzambe, nous devons retenir que Dieu déjà a annoncé déjà une nouvelle génération. Et la nouvelle génération est là. Bandeko babenga ki ebele et quoi émission bato contacter ki babenga ki yo balobi nini basepeli tout comme babengi to bondeli ensemble vraiment Nzamba sali grâce bato ebele pe bazwi lobiko Nzamba zo continuer toujours ko sala grâce katina bato. OK. Maman Myriam, il y a pas longtemps à tout ko kokutana mama makambo ebele o ezalaki eleki tout autour na yo tolingi toyeba po okene kokoya na makambo oyo tokutana nango ezalaki nanu ndenge nini po biso toyebi ozalaki na Kisasa awa mbala mo subitement bato bakomi obenganga okomi na oza côté Angola boye bon nakamwaki te mpona yebi quand même bamission Nzambe atindako bisika ebele mikana nakobetela biso lisolo likambo oyo ekomaki nanu ndenge nini? OK. Likambo ekomaki Nzambe arekomanda nga mosala na frontière ya Yema na mboka moko eza na se ya Ngomba. Frontière ya Yema? Yema. Wana ozoki na Congo central? Congo central. Ah OK, d'accord. Nazalaki na le 27 septembre 2021 Nzambe arekomanda nga mosala na mboka ya Yema. Na mboka ya Noki. Na se dirigeaki vers Matadi nde nakomaki na Noki. Nazoki mutuku ememaki ngai iti na Noki na Kikanda. Nde na se dirigeaki vers Noki. Vers 21h nde nakomaki na mboka moko babandaki kobenga mboka ya Bangombe. On akomi na mboka wana nalekaki epai ya bakutimier mpo kosala geste mpo bapesanga permission na kota. Nde nakotaki bapesaki nga nyama moko donc mutu moko amemaki nga na nyama za lokwa cheval nde asedirigeaki ngai ti na mboka bamboko ezalaki likolo. Vers 22h nde nakatisaki na mai. Nakatisi na mai bwato moko ezalaki wana nakatisi nakomi na mena na destination na ngai. Tant nakomaki na destination na ngai nalukaki place moko koki kovanda mpona pema. Place nakomaki nazalaki vraiment likolo ya Ngomba. Nakie nakutaki place eza babomisi Ngomba neza place bato bakenda kobondela. Nde nakomaki na mekaki un peu kopema wana. Nalalaki butu wana napasaki journée ya mercredi nazalaki toute la journée wana kobondela. Parce que sengele nazela ngonga o Nzamba pesaki mpona kisa mosala na mboka ona bandeki ko se diriger. Avant di wana ti ba 21h 22h abondeli na ndeko moko en ligne. Asilisi na bibo na pema parce que na zwata ko pema ngonga ezokoka mpona kisa mosala. Le temps o nalali akomi koyoka ba nzube na nzoto. Nzube wana lokwa batonga mwa bazochuba na nzoto. Naboyaki na kofungola misu nazoloba kala na kati na Nzambe banyoka balandi nga nazo continuer koloba melo mo lobi kati na nga fungola misu tala afungoli misu na moni ba soda donc ba policier ya biso mo ba congolais bazinga ki nga déjà sac ezate ba fouiller de agnos ezaki na sac bazui ba esinga oza nani pe outi wapi esi ba na za mwana Nzambe ndati nzinga na mboko na yo sa msala babi koma tozo beto masasi ezozwa uti natuni bombo betinga masasi 8 obeti o masasi longwa na mboka oko kita kosala msala na mboko te longwa ba menansa kinga vraiment makasi o bongo bazwaki ezaki ka mbongo nyonso na zaki na bazongsenga telefone na ngai na saki na banzi ko se diriger na butu na to bande okende déjà minuit maintenant nazoyeba te na okende wapi nzela nini na okende place na bande ko se diriger na kekuta na mai liboso na ngai nepsi Nzambe naza na choix te nazokotaka na kati ya mai so bango baleki nga na bimi na continuer mission tindaki nga nakesika mo ezaki lokola esanga to babambu ezala na kati ya mai nakotaki na mai ezalaki déjà na muda wana kingo na ngai esika mai esukaki akangi babambu wana makasi na bina tele mangonga nyonso bango bakoleka nga na bimi le temps nazalaki na kati ya mai elekaki apropata ba 3 ou 4 minutes
namoni canot rapide moko ye wana ba marin ya mai donc basodo basala la sécurité na mai na ba torche ba do éclairer makasi minduki na bango liboso elongi na ngai bakangi nga batinga na kati ya canot nakutaki déjà ezaki na ndambo ya bato alongoli biso wana bamemi biso na ngambo donc bamemi biso na ngambo na satandaki te keza vraiment Angola akomi na kuti bandeko ebele bana mike mikolo ba jeune garçon ba papa ba mama bavai na se akomi wana na butu wana nga pe bavanti nga na se babotoli nga nyonso bavanti na se wazaki lokola mokonzi na bango ayebisi nga lobi yo bateki yo balobi na ngai te ozanganga abandaki korépondre ye te akangi telefone na ngai parti ya butu babandi kobeta vraiment babetaki nga vraiment makasi balongoli nga bilamba natikala ye na soutien na sous-vêtement bake babombi biso na ndako moko ezalaki na kati place bake kotisa biso kuti bato da beskelete eza ebele moto mosusu azalaki wana esi avimbi kufime avimbi mpenza bakotisi biso mena bakobenga moko nsima moninga bazoboma soki babengi mwana mwasi baviole ye babomi bozotala ndenge bazoviole butu wana babomaki vraiment ebele ntongo etani namoni soda wana ye apesi nga telefone alobi zwa telefone bazobenga ye ntongo nazwi telefone nayambaki papa Jean-Claude nayebisi papa nayebi ate esika naza te endroit kutu naza nayebi yango te babotolaki nga telefone aye bayebisi nga balobi vanda na coin bake vandisanga pa place ya moto wana kokufa après 4 minutes libumu wana epasukaki biloko ekomi mobima na nzoto ya mowei wana yebisi nga telema tozwa o foto banzo telema bazwi foto bazwayenga 2 foto ayebisi nga lisusu alobi bayebisi biso ozwa nganga me na biso sikoyo tozomeka so tokoki koboma yo te ese koza nganga abanda olobelo te mosala nga na banda osala banda ye kobondela nazoyemba abanda opesa nzambe merci parce que naseki nzambe yo ndo permettre naleka na station nanda obangela te nga nazokumisaka nzambe donc nazwaki temps na ngai ya koyemba panda bango bazolela nga nazoyemba nazobina nazalaki vraiment à l'aise parce que nazalaki sire na nzambe atinda nga kotika te nakufa tokomi na temps moko babimisi biso nyonso ndambo totikalaki donc na butu tozalaki 47 na journée tokomi 13 babimisi biso na 13 wana ezalaki na libota moko bayaki kocheke bango bazalaki 5 enfants bango nyonso bafille babimisi biso tovandi abandi obenga donc bazobenga bayebazwi yo bake baviole babomi navandaki wana naotala baninga bazolela me nga naokumisaka nzambe soda nayebisi nga lobi yango wana bateki yo epa bandeko nao bazairwa bateki yo yo oza kaka nzambe oza nganga zela temps na yo okoki tozoboma yo abanda oloba te nga azoyesaka nzambe so permettre baboma ngai permettre kaka mais so permettre baboma ngai papa na nga kosamba nini moto aondimela ya ozala te fotika nga na bomo nga mona samba mpona Jean-Claude nazorappele ka nzambe amoni baye donc babomi non 4 ya famille wana etikali moko azalaki à peu près 11 ans avant d'aye pembeni na nga baye bazwi baviole pa 25 soda mwana 11 ans donc mwana azalaki sous na force te azosenye babomi ye bakebwaki na plus perdu moko ba plus perdu parce que c'est la nuit tochaka mai babwaki na kati ya plus perdu bayebisi nga babime na yo zela tour na yo na vandi wana groupe nyonso nazalaki na bango na butu basili natikali nga moko bazongisi nga na kati oyo banda oleka libanda ntuka nayebaki te bazoyebisa nga kaka ke tobengi tosali bo na bandeve moko kokipe bango te parce que nazokitana nga obondela c'est en temps na monde ba isu na groupe mususu bazaki susu ebele nazoki ata ontanga bango te bazoboma kaka donc bango musa bando sala bazoboma baye kozwa ndeko moko moninga na ya trahir ya lobi azanga badiama na libumu bapasolaki ndeko mwasi tozotala babimisi ye badiama na kati ya libumu na babilo mo ezalaki lokola badrogue bango babanda oloba bazwi bafua ya fi wana na bapumu batokisi mpe balie yango donc nakomi koyoka somme mais quelque soit somme wana na banda obanga te nazalaki ka sire na nzambe un certain temps bayesi biso tokomi vers 18h bazobwaka mena na banzoi baye bazwi ngai bayebisi ngai yo nganga leka badéshabille nga batiki nga ni kende oke koko tozokufa na nzoi wana tala na sorte ya ngungi yango namoni ye te ezalaki mbala liboso namona ngungi wana aza monoko molai
to soka koti ofa tobola nzoto mais pas na nga zo ko tobola nzoto na ngati atindiki nga azaki 4e personne batindika ina libula banzoi na bangungi wana nasaki apropo ata ba 45 minutes bazokaka mongongo na ngezo yemba na ndeko yemba na okumisa nzambe banzoi bazingaki na libula plus perdu wana peta on naza na kati bazo beta na masasi de façon que na kufa nazo kufa ka te bayeba bimisinga ayebisi bato ina lobi mwana mwasi oyo nazo comprendre phénomène n'était azanani na ese naza mwana nzambe nyonso bokosala elo moko esama na bomoi na nga to moins que nzambe etatindaki nga yo zo continuer koloba pe ozobelela nzambe na yo biso atosalelaka bokoko tala nzoto na biso nde tokanga basinga na yebise nga asalela nzambe na bomoi 20h bakena nga na libula banyoka ntango bazomema nga na yebisi nzambe nga abi nzambe yo ndo oza moninga na nga ntango nyonso don nabenga ko mo meilleur ami na yebisi nzambe nga abi nzambe oza esu camarade tokoma famille na ngai tala place baomema nga me naza sûr elo moko esalama te batindiki nga na kati ya libula bazotindika ya kotindika batindiki nga na kwei nake vandela banyoka moko ya minene babanzi ozinga nga na nzoto moko ayaki alingi ngai azwi mutu na ye atie liboso elongi na nga azobimisa lolemo na ye lo neti azopangusa ngai na lolemo na ye nga mpe nazoyembaka na okumisa nzambe tokola banda opambola monene na nzambe baye batelemi bazalaki ya propre 25 soda babanzi obeta babali na kati ya libula banyoka na ngai na banyoka moto akufaki azala ete chef wana apesi ordre alobi bobimisa Zairez wana aza nganga bobimisa ye aza nganga fo tochange méthode babimisi ngai ntongo babimisi ngai naza kaka nini elamba na nzoto te ayebisi bato ina alobi cérémonie asuka mpona mwana mwasi oyo ava totya ye na moto ifo na viole ye bamemi ngai esiko bazoviole bafille batenga wana na banjo oseka na yebisi nzambe yo olobaki ete ekobo te nzambe mena balingi basala nanga ekobo oyo eza na volonté na nga te nzambe ekopermettre yango te donc ntango badéshabille sersi ya mutu eza donc grandeur na oyebi te so na koexplike ndenge eza vraiment molai mpe monene basersi na bango ezalaki différent namonaki chef wana asimbisi batelefone babinga nde na viole moto ya liboso nayebisi ekobanga te zela nga mona ekendaki na place wana na lali abanzi otala bango ma ya miso ebanda okita nayebisi nzambe nga bi nzambe soki opermettre eloko esalama ezalaka mokano na ye me namoni ya ye abandi osimba tolo na nga azoloba sikoyo na portugais naomona mabele na ye te sersi na eza te asengi munduki azwi kote ya se ya munduki abandi kobetanga mpenza na nzoto abomwasi nzela eza te abandi opambola nzambe nayebisi nzambe merci parce que yo nde moto permettre ezala bo alongwe directement wana nayokaki directement abengi papa Jean-Claude abandi opose baquestion aza nani au juste mwana bino aza nani nayebi te réponse papa azongiselaki telema nayese na mwana nzambe nyonso osala esimba te babi tookeno na moto natalaki na moto nayebisi bango nalobi moto soki kutu nzambe abimisi nga na kati ya volcan moto na bino naomona ngo eloko te yo bimi na volcan nayebisi bango moto naomona eloko te naasire na nzambe na nga nayebisi basoda na ye mena bozwa ye bokende na bangando nakesa molongo esika bandeko basalaki molongo bazobwaka nazoyoka son ya bato bazolela donc sokoki mongongo esilisaka engando asisolia babwaki ekomi tour na nga na banzo opusana ntango na opusana nayebisi nzambe nga bisimba nga na loboko tokende no elongo nzambe simba nga na loboko papa nayebisi nga pusana na nzambe na yo kaka nzambe abikiso na libula bangando to awuta kishasa kita sanga atindiki ngai nazokweya ngando azoya fongoli munoko ntango nakweya kangi munoko ne akitisi nga tina kati ya libulu na vandi bangando babandi koleka likolo ya nzoto na ngai ntango bangando bazoleka nayebisi nzambe nga binzambe ekumbama parce que yo nde ozopermettre te nakufa abandi vraiment koyemba nazoyemba bayena mena na bamasasi babandi kobeta lokola liboma batikaki nga na kati ya libulu wana nasalaki à peu près 1h30 minutes abwaki susinga banabimi ntango nabimi navandi na satuni nga au juste yo za nani yebisanga nanu za nani yebise na mwana nzambe alobi lokola biso tokoki obomo te mena tobenga équipe ezoya nde baoya obomani abengi soda na ye moko ntango abengi soda na ye moko baobengi diable ye azwi munduki atie maki na kati
munoko munduki na ye asopi na makila avandisi nga vanda wana na se na vandi nazoya maboko na nga na tie na matama na otala bango kaka nazoyemba babeti ekomi te kwei babetaki à peu près 3 balles abi jamais il faut tofongola ye suki daya tofongoli maintenant faut kosimba nzoto ne partout botala soki aza na basinga baye bakontrole nzoto na nga mobimba bamoni eloko te bake bazwi bible na ngai bafouye na bible na nga bamoni eloko te abi je ne pense pas mwana mwasi oyo aza kaka na eloko mosusu ayebisi soda na ye wana le kata ye motu bamemi ngai banda babandaki kokata balalisi nga libumu na se bakata na okata na te bachange nga propre 3 positions kingo ekata na te ayebisi nga telema nazokoko lisusu te nazokoka yo te nayebisi nalobi nzambe oyo atindaki nga bapermettre te bino boboma ngai alobi telefone ezosarete te bato bazobenga me nazokimisa yo kokimisa na okimiso na omemona ndako na ngai na oke kobomba yo mpo ekipe ezoya nde bazoya mpo baboma yo nayebisi ate ekipe ya nde eyeba baboma nga te alobi lekaka liboso tokende nzambe nalongwaki wana tosedeje butu zamba tokebima na ndako moko ezalaki wana nakuti mwasi moko wana komina ezalaki miria nakuti ye nazalaki kaka na sous-vêtement na nga na soutien nake na vandi ayebisi mwasi na ye alobi mwana mwasi yango ye nyonso toosala esimba te yo ozwa telefone na ye nga naza na sim na ye yo ozwa telefone na ye ezala na ye nanu toyeba nini tosala nazongi nanu naketala soki bakangi bato mosusu aya totikali wana mwasi na ye aloba ye lingala atuningo uti wapi mpo oza nani nayebisi ye nalobi nauti na nga na Congo nayaki osala mosala me nayaki Angola te nazalaki na ngambu na biso na osala mosala ayebisi nga naza moto abandundu naza mbala popo nayebisi ye wi nga naza moyanzi naza moto abandundu mpe ntaki bongo ayebisi nga bon sikoy ozosala nini awa vraiment nayebisi ye nalobi nayaki ministère ya nzambe eloko moko esalama te eya tozosolola na ye nazoki eloko moko ezoloba kati na nga Miriam tombola kingo tala ntango naoluka natombola kingo ye moko ayebisi nga lobi nde naza boye banda na ya na zamba oyo nayaka kaka nde ebino boye yebakanga nga na nde nakoma mwasi na ye me mwana liboso nabota na soda oyo abelaka maladi ya ndeke me maladi ya ndeke na ye soki ebandi atangaka soi ye wana totie ye na coin abalusaki misu na tali nzambe ayebisi nga telema kende mena osala mosala wana koganga te kosala prière moko te banda koyemba oza na 3 nzembo oyembaka mpona nzembo banda koyemba ntango nzembo wana ezokata mwana wana obika natelemaki naketa lelenge mwasi azalaki na 21 ans nabandi koyemba loboko na ngai ya mwasi nasimbaki ye loboko ya mobali na tie soi na ye wana ezokita soki ekiti na loboko na sopi nayembi ntango nasisi koyemba don nzembo ezosila soi ya suka nazobwaka mwana mwasi abiki abandi komitala aza na bilamba salita tuningo oza nani nayebisi naza mwana nzambe atalaki abiyema nazalaki nango mpo nazalaki vraiment bizarre akimi akepa mama na ye alobi nzambe na ye nde abikisi yo apesi jeune fille wana mai aza jeune fille ya 22 ans akesoko nazongi place navandaki wana navandi amoni soda wana ye ntango ayebisi mwasi na ye alobi longola ye noki kebombe na libulu noki bazoya bakebombanga libulu na butu wana libulu yango molili nayebi kute nini ezalaki nasala libulu yango nakiti na singa bajeune garçon moko ya 13 à 14 ans nde bakotisaki ngai nake navandi ti basoda wana baye bazoluka bayebisi ye soki amonani te yo nde tozoboma alobi te mwana mwasi wana akimi bayese soki amonani te ye nde yo ozokufa na place na ye après leke batemps mwa mingi naoki kimia awumelaki vraiment aye ayebisi nga alobi nauti kosolola daya na papa na ye na minute ozokende tokei ayebisi mwasi na ye pesa ye saki na ye nga moyenaki ene eza te apesi nga bagarçon wana mibale nga na olanda bango na nzela mosusu bango bakende tobandi okende na bagarçon na bazalaki bien armé bana na ye tozokende bazotambola lokwa makaku nde atambolaka na zamba bayebisi nga mo nde biso tookende ndenge yo mpo kokende tokee na bango ti tokomi na lie oyo tokekutana na papa na bango bana wana bazongaki nga natikali namoni bakamiesaki vraiment cortège amemingi pa chauffeur moko wana ayebisi chauffeur ana boye moni mwana mwasi oyo ndenge napesi yo ataka position aza wana
liboko na yo etouché na nzoto na ete telefone na yo kopesa ye kaka tango baboti ne bakoya kozwa ye lokolo ozobima Kinshasa mema eti na Kisantu opese pa baboti na ye na bandeli kosimba eloko na ye moko te yozwa ye mema ye abaluki akei to bandi koya po zamba aneza munene mituka ngo ya benze esaki vraiment cortège tozoya tokomi na katika donc place on eza esanga molili bakamio telemi totali liboso ba soda ba rebelle ya bangolais wana ba soda na bango zamba babimi babari nzinga abandi kokitisa biso eti biso nyonso na se toke tovandi abandi obenga moko nsima moninga obandolo ba portugais aki vraiment makasi na bando oyoka te amoni bayokani bien te babandi oboma na si chauffeur na biso yokolobelo te vandaka pembe na ngalobi te biloko bato eza na kati telemi ye pa bandi koloba portugais babomaki ye sur place bazwi mutu na ye bazobeta ngo na bajante ya mituka na ye babomi ye to babomi totikalaki na mutuka na biso tozalaki lokwa 6 personnes mutuka elandi bazalaki mpe mwa mingi babomi eyotikala jeune fille moko ezali mwa pembe ezalaki métisse bayebisi epesa biso numéro ya baparent na yo apesi na butu wana baparent na ye batindaki $10,000 basoda na bazosepela mais après kozwa $10,000 la fille abandait vraiment kosévante donc azo critiquer biso boza na eloko te bokokufa kaka bo toyebi te problème nini elekaki tomoni bazwi ye bakotisi ye mpenza ntongo deja esetani mo éclairage ebandi bakotisi ye bake bakati ye mutu donc bazokata ye mutu tozotala bakati ye mutu basisi okata ye mutu baye na mutu na ye bapesi soda oyo azalaki lokola chef équipe wana akoti yango na saki ntongo bakati ye basoda na baye pembeni na biso azwi telefone na ngai apesi ngai na ye komona soda oyo alingaka kata nga mutu ye nde azalaki chef équipe diabe azwi apesi nga telefone ayebisi nga bo yo lisusu zwa telefone na yo kende ni elamba na bimaki nango te bilamba na nga bazwi donc biloko nyonso nakende nango ya mission balati donc nyonso bazolata nazomona ndenge bazolata bazwi kaka telefone ya bizwa telefone no eza mbwa zonga nango me ndenge bozana boobanda mbangu donc bokima mutu atala nsima te tobandi kokima tozalaki 3 filles na 3 garçons tozokima oyoki na nsima babeti lisasi moko akufi donc moyo ozwa ata ntongo otala nsima eza te tozokima nayoki elongo elobi kati na nga kima mena lokola makaku natomboli misapi ya makolo na bandi kokima na esi bandeko wana tokima otelemi na nzete kokima yo nyonso te tozalaki 2 oyo bakima ye na ngambu na nga ndeko mosusu ya mobali to babomi totikali 4 totikali na garçon moko ya lobi te bino boyebi te na zamba fokima nyoka ngasi ezamba oyo eza na bamine abi te donc le temps azokota na droite na azokima toyoki kaka eloko ebeti pou donc mutu apanzani tomoni mutu eyekoye liboso na biso basi tomesana mingi na koganga tobandi koganga na zamba wana tozokima tokimi tokomi liboso moko akufi moko mosusu wana azali vraiment mama mokolo ye nde tokontinuaki okima na ye tokimi toye kobima liboso ya mai kofo totraverse mai tokoya na Congo nayebisi mena mai eza monene tokatisa ndenge nini natali na mopanzi namoni babidon ese mama toluka bachasse toluki bachasse tokangi makasi na basinga oyo azamba na mitu ese tokanga bidon makasi mouvement nyonso mai ekomema biso mouvement nyonso biso mpe tokokima tozolanda kaka mouvement mai un certain temps mai mpo mai elelaka mai bandi koya lokola mbonge ezolela soki ekomi pembeni na biso nayebisi ekita mutu na sa mai bidon etikala likolo tokitisi mitu soki eleki biso totomboli mitu toanda okima bongo tokimi tokaiti mpenza mai tokomi Congo tomoni mpenza drapeau na biso yango tokoti Congo nalalaki na zelo wana na binzambe merci na bimi na bomoi natali mama nayesinga mwana tokima nayese mama barebele bazaka na nsima na biso awa nzomona ata soda na biso moko te to rampe so tokoyi esobe wana to continue ka ya ko rampe so to limwe penza nde to kotelema nayebise mama bon moye to kenzela moko eza te fo ozwa gauche nga na zwi droite mais tozaka biso so na kati esobe wana to bandi ko rampe to rampe noki na nsima mutu penza gangi lisasi penje lelaki makasi mutu agangi Miriam nga na kufi na balusaki elongi natali namoni makile ezobima na monoko ya mama wana nayokaki pasi makasi Zamba esinga directement avancé
na kimaki nake kobima na ndako moko eza na kati esangani ezaka 3 maisons nake na vandi na bande vraiment kolela na nga na bande na opesa nzambe merci ebelo bakufi na zamba nga aleki bango na eloko te me nzambe abimisi nga na bon moyo nabimisi telefone na mai ozoma pake telefone ekoti mai na composé ka numéro ya papa Jean-Claude na fini telefone eleki na mai nango na bengi papa na esi papa ki naza na bon moyo mais chauffeur alingaka memanga akufi papa ebisinga mena kolela te ezwa ntango tuna nzambe kobima nzela nini nzambe alakisaki nga nzela ezalaki ka juste place na vandaki zwa nzela ano obima ntina yema nazwaki nzela wana nabimi na yema yema eza vraimen mboka mpenza bato baza ebele na noki eza mboka monene bato bazali ntango nabimi bato bakanisi yanga moto aliboma na sous-vêtement na soutien ndenge nazalaki suki ezalaki vraiment bizarre ntango namoni bato bazotala ngai nasali lokola kotia kaske na matoi nazoyemba nazobina nazokotaka na katikati ya bato nazoleka bato bakanisi yanga na liboma naketi nakomi liboso ya parking namoni ndako mwa ezalaki wana mama ayambi ngai asokolaki ngai vraiment na bakisi na bango ya bamboka abombaki nga wana ti tokomaki vers 21h pesi nga na robe na ye nalati me mwa olata lipape ezalaki te mpo makolo ezalaki ya ovimba ti 21h baketika ngai na parking na mobali na ye nazwi mutuka na se dirige naye kokoma Matadi koma Matadi dimanche na butu tokomi Matadi lundi na tongo nde nalongwaki na kiteka toujours na kikanda wana nazwi bis ya Matadi nde na se dirigeaki naye kozonga ya Kinshasa donc on apprécie vraiment Nzambe merci parce que nazongi naza na bon moyo vraiment que Dieu soit loué eza ba épreuve okutai nango na kati ya musala na Nzambe ezaki mission batindaki lokola ba mission yon surtout mais o ezalaki vraiment très compliqué parce que bandeko ba mitungisa ki makasi moyen to la kisabino va photo ezate parce que sengeli ko batela ba maman comme tant on a moni ba photo wana ngabi mais vraiment je ne sais pas comment moutakoza la peine sans cœur tia ko matina niveau comme ça mutu boye mais gloire à Dieu parce que oza parmi biso ozo continuer kana osala musala na Nzambe on a qui mission Nzambe tindaki sinon na kozonga no kisasa awa okuta bandeko ndenge nini nakutaki bandeko ebele babande vraiment ko s'inquiéter donc bazali vraiment na bobangi makasi famille nanga moko ebangaki makasi mais papa na ngai Jean-Claude azaki ana pona olendisa bango alendisaki bango mais tango nakomaki bamoni nga na bon moyo tuka bapambolaki Nzambe banzimi pe ke Nzambe na osalela Nzambe na bon moyo. Ça c'est une très bonne chose. Nzambe a vraiment le coup. Mais nabanzi après là au Kenya soumission moi sur na ki mwenza o na kaki ndeko moko mwasi o azaki akokufa wana Kenya déjà ce kokunda ce wapi au sauva qui pe Nzambe tina ki opona ko kebikisa. Ezaki après kota na na Luanda. Nazaki vraiment atala makasi hôtel maté parce que nazana bimaki pota moko na sima. Donc nazaki vraiment ya kulala Nzambe ebisinga bizotele makana tonga ozotele mozokende kendo sala musala na kimwenza ozokena kimwenza mission côté nazotindo eza hôpital moko eza ya ba maser kende na telemaki na ye akomi papa na yebisi papa Jean-Claude Nzambe apesinga musala sengeli na kende mais quelque soit na pasi na ngai nazokende kaka na telemaki na se diriger na komi na kimwenza na komi eza na kimwenza mission côté ya manyonzi tant unazo koma namoni déjà bazobima na nzoto ya mwana mwasi po bakotsa na mutuka bakecha na morgue Nzambe ebisinga bien arrêter bango ka na porte akomaki na porte wana na telemi bato bandome ma déjà corps baza ba mbinga penza na zate pene na bango to bandi ko wela na bango corps wana ngabi bokitisa na se na obondela yo za nani na binzamba tinzinga na yo obondela pona mwana mwasi ba menasa kingai na moni papa ya mwana bimi tanga bimi alobi bo pesa e mwana oyo te na yebi ete na bipete so abimeli wapi natali papa na binzambe ndati nzingai Nzamba alobi gunzama fuka makina kangi makolo ya mwana mwasi na bandi koyemba Nzamba bi quelque soit ba kubeta yo fo mwana mwasi abika ta unazoyemba nazoyemba simba kama makolo mwana mwasi
nzamba longoli nga place wana amemi nga mena na mai ayebisi nga mai oyebi yango tala mai oyo bien natali mai ezalaki mai ya lukala donc mai ya luzizila natali mai nga biwi naza na luzizila nzamba ayebisi nga kota mena nakoti na mai nake namoni 2 portes nzamba ayebisi nga tala baporte yanga bien natali porte ezalaki na loboko ya mobali nayesi nzambe porte deya nasala service ao nakangaka nzamba alobi wi bafungola na ngambu mosusu nakomi déjà fi batiaki na se papa na ye azozela bapesi jeton mpo sacrifice eleka nga mpe na ye natombolaki mwana mwasi na tie na maboko nga alobi aoleka sacrifice te nzambe aza na mposa na ye ntango namemaki mwana mwasi nzambe alobeli nga directement naze na se ya mai abi mwana mwasi oyo abondelaka makasi na libota na ye ye nde abondelaka ye nde amemaka lumière mais papa na ye asali baméthode nyonso aboma mwana mwasi oyo akoki te autilisaki bone na ye babimisaki biscuit moko na monde des ténèbres baye bapesi bonne nde apesaki mwana mwasi lokwa azalaki confiance na bonne na bango aliaki biscuit wana nde kozaki ye na ita wana nzambe alobi zonga na ye esengeli azala na bomoi esengeli nasala na kati na mwana mwasi ozonga na ye atombolaki mwana mwasi ndenge namemaki alongwe na vision place oyo nzambe amemaki nga na bimi na kibomoto mwana mwasi azalaki kaka ya kolala maboko na nge ezalaki kaka na forme ndenge namemi mutu na ye na dépose esprit ya mwana mwasi na corps na ye nasimbi makolo ne makasi misu na ye nde ebanda ye nano kobeta maboko ne ezolenga ntango misu na maboko ebandi kolenga donc naliaki nkuba moko insupportable babeti ngai nzambe ayebisi nga alobi benga ye na nkombo na ye nkombo nde ezalaki Emily nde nabengaki ye nabengi ye makasi me wana nazobetama nabengi Emily afungoli misu ntango afungoli misu bon tozalaki na lie public bato nyonso bagangi papa anapesi ordre alobi bobeta ye koleka to babandi kobeta nde nabenga kaka Emily atelemi mama ya Emily nde akimaki na ye mbango azongi nde na kati ya centre natikalaki libanda ntuka nabetamaki nzoto ezalaki nanu bien te babeti ngai babeti mpenza namonika groupe ya bagarçon mo bayaki na yebi esika babimelaki te baye bapandi bato babotoli nga maboko ya bagarçon wana bayaki ebombanga besinga mwa mosi poko ndimi babeta ye nga alobi nzambe nde atindaki nga nzambe akotindi na esika mpasi boye wana bapasoli ezani ngai bapasoli bible na ngai bapasoli bible na ngai me likambo te ata bapasoli bible me bapasoli nzambe te nzambe aza kaka na bomoi en tout cas place navandaki naokaki pasi nzambe ayebisi nga nzela wana kozonga te tala nzela mosusu bandeko wana basungi ngai bamemi nga ntina 3 maison nazwi moto nase dirige nazongi ndako ntango nakomaki na bandi osenye donc osenye ezalaki mwasi soki auti kobota makilo ezobima lokola mai nayebisi nzambe nga po makilo naomona na ngango te nayebi kobikisa nga naomela mpe kisi te naosala mpe eloko te mpo pendant nyonso esalama nazalaki na jeune na 14 jours nazolia te naomela te naosokola te nayebisi nzambe naosala eloko te yo moko zwa soin na ngai tuka nazalaka sire na nzambe na ngai nzambe asali grâce Emily aza na bomoi mpe makilo ebanda obima ngai arrete suite ya Emily nzambe nde ayebi parce que nga nasukaki wana nazalaki oblige donc nalongwa parce que kobeta na baobeta mena baobeta nde nzoto ebanda oyoka mpasi nde nalongwaki quelque soit pasi quelque soit difficulté na otaki kolekisa na Lwanda me nzambe atikaki te kotinda nga bamission atindi nga bamission nasali mpe nalongi ezalaki limo ya famille vraiment bakangaki ye donc eza mbotama na ye mama ne asalaki alliance entre na bamort pendant ke ayebaki te kaza na zemi mama ne akende koluka mwana mwasi donc na monde wana bapesaka ye 7 mak apakolaka na libulu a partir ya wana asalaka alliance entre mwana ne aza na bomoi na bawei ena nzambe atindaki ngai na pasi na ngai nakendaki toujours nasali mosala esili nzambe apesi lobiko kati na serre wana okazwi vraiment lobiko Zana, ça c'est une bonne chose. Merci beaucoup, Maman Myriam. Je crois que ça mission Onzambe à Pesakio, au Kenai Kosala et l'équipe Malam. Je crois, comme on a promis qu'on va faire un effort à ce que tout est embaillé, bon mon aki aza en bonne santé, azali en vie, Zamba zo continue à garder mon salinae, bisope, bah oh toujours landa to c'est pelapé, c'est pelana ba émission.
ayons aussi le temps de prier pour les serviteurs de Dieu. Tous les temps et ça mais la rapport à ça parce que tout le monde comment est-ce que bitumba est allé. Donc ce moutaza na kati ya vérité, il faut qu'on combattre, il faut qu'on bondisse. Mais Nzambe azaka kanza parce que ne baba na bitumba na bango biso toyeba ja ke suka kaka tozana so baloni. Parce que la Bible le dit, nous ne combattons pas pour la victoire mais nous combattons dans la victoire. Donc victoire est en abisso déjà. Mais bitumba est en formalité. To bunda kaka pour te dire même adversaire aza. En tout cas, merci beaucoup na binoyon surtout. D'abord, si tu commis na soukapo na lelo, parce que c'est ngozaï quand même koyeba sur en bonne santé pe bande ba ba lisolo il kaki ndenge nini po okotana na ba problème ozalaki na yango. Ba na nzambe bazotala yo. Ba wazana besoin ya lisungi ya prière, ba na besoin ya kokutana pe na kosanga na bino awa parce que na pas Jean-Claude Bozard kuna likolo. Le qui en vrac au Poussani côté Kounande et Sikabino Bozali. Alors, bande ko bazwa adresse name que ça la po bakuta na bino. Pona okuta na biso. Bato bazo uta neti nyangambu oyo ba ipen. Il faut bazwa Matadi Kibala. Eza bato ba uti kinga sando partout ba uta référence ezaka Matadi Kibala. So komi na Matadi Kibala niko zo ba biso ezo mata zamba likolo mama koko. Tant muto okoma wana parce que nzele est un peu moins compliqué. Ako benga biso Zamba Telecom Mama Koko wana tokoki ko déléguer mutu po ya ko zwa ponzela ni za un peu compliqué. OK. Merci beaucoup. Alors numéro de contact pour bande ko a besoin bakuta en contact. Numéro ngeza plus 243 85 85 34 589. Plus 243 85 85 34 589. 589. Merci beaucoup. Je crois que Bandeko Opé Sambote Bali va te remercier Bali. Bon, Bandeko Opé Sambote Bali. Sambote Nanga na pese pa ba na Nzambe nyonso. Na remercie pe ba na Nzambe nyonso o ba soutenir nga pendant na zaki na pasi. Ba soutenir nga na ba prière. Et bien, les batindela qui ba rebelle wana ba mbongo na bango. Nzambe vraiment apambola bango, ba bakisela bango ya mingi. Mais conseil nazo pese pas ya bana na Nzambe. Ceux qui ont voyager, ok na bamboka oyo ya bapaya. Donc ok na voie normale, que ok na nzela oyo ya pasi. Ba torturer ti okufa. Poko ta la maman oazo zela 5 enfants na ye, tindaki muto ya ko checker bango parce que checking yana na yoki yango terme bazo benga kuna. Bana na nyoso bazana bon monde. Il peut être déjà 5 enfants, basi baza déjà belé. Donc conseil na sa bana na Nzambe. Tant aux autres déplacés qui est dans la voie normale, que nanzela ya mafia te po okufa. Famille bi ko ke lukambo na yeso kufa. Donc conseil na kopé sa ba na Nzambe ya mwana. OK. Merci beaucoup donc Ezaiki Mosal Nzambe. Abanzi pona lelo to komi pratiquement na suka infiniment merci na pasteur Jean-Claude pour l'encadrement msala malam ozo sala et na bande konyon surtout. En tout cas merci to zo attend et à koyambela bino susu sœur Myriam très prochainement. Awa ba mission eza ebele o sengeli et to bakito ki malembe. Tango koya to beta susu za sulu sodo il y a 2 missions, 3 missions to sangisi pour boyeba. Vous avez besoin de la soutenir, je crois que le numéro déjà on appelle si bino. Vous avez besoin de soutenir la prière en tout cas et vous allez payer malam susu koleka. Tous à la biso surtout na Noël parce que c'est Congo et Sengeli za la délivrer. Mboka oyo et Sengeli pasi ici là. Tolembi. Donc Mboka oyo situation tout traversée, ça ne s'explique pas. Mais comme Dieu est au contrôle, Nzambe aebi Mboka oyo, je crois que tu peux bénéficier kaka na lipambo Nzambe. Merci beaucoup na bino surtout, merci na Gédéon qui était à la prise de vue, merci na Jonah, merci na Jordan pour la réalisation. En tout cas, Tokutani très prochainement. Portez-vous bien. Bye bye. Au revoir. Ciao.